je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local. Maboko Yanzambe, Kakandinga Beto Solaka, l'émission. Nous voulons savoir, monsieur Rataka, jamais, Napanda Konabino, on a nini ratate, Pobino de Botinengai, Naloba, Aïe, Nebike, côté Bosa Bolobi, Baloyo, Dudu na Dudu. Banda, Teutiko Kunda, Papa Labiso Edingwe, Mapima, Moto Nangenge, Bierigen, Nebike, o eza première émission na sala na plateau na ngai boy. Pona nini parce que na baki na ko bandaka émission oyo na ba champion. Si mande na zo mbumbulu te. Na la kai bino na sala mazu, na kai bino na sala champion de Kinshasa, na sala pena ba gouverneur na bango ba tante nyonso ndi na zo ba senti. Zo na sala bongo te na sala ba émission mususu te. Na ebike to kuna papa dingo malamu bosepelaki bato babia mona kotaka bosisa ngo président ekotala biso te ekotala biso na éviter na ye wapi na eska de Kinshasa mabobio de Kinshasa kingani kombo ya nini kombo ya nini te yeti de Kinshasa changea kala na eska champion de Kinshasa champion mi gold mbote monsieur le professeur oui mbote champion local na bengo champion mi gold ba tena bengo monsieur le professeur tena benga yo non monsieur le catcher monsieur le catcher voilà comment kimi ngai tena benga yo oh vie dingo pesa ki nini ambassadeur tena bengo nani kwa ukomi ba komolanga tout ukomi le guide suprême mutala kisaka nzela ndenge nini santé ndenge nini bino bokunde dingo bofundi bino sokine boye bobana activité ezongi te okate ba activité ezongi te premièrement na opesa son âme icône na biso champion dingo moto na ngenge tokunde dimanche passé donc ba activité zango normal aje to bani makambo ngo to toleki biso soki makambo ebandi déjà donc to donner ba repos to donner ba pause pendant ba activité tout donc ko ira ba day wana ndenge leki to bandi ba activité tout malem mais to nenda ba kuma biso bobandi ba activité kasi champion local pe abandi ko timola ba secteur ba makambo abombaki c'est tobi ke ba secteur makambo ezebele maître Laudo yo luka na problème on a problème mutu te ezala ba betelo na champion na bongo na sima o luka problème ne ba ngumela nga maître Laudo andimati champion migol ba ngape na ndiko tima ba problème nga muke mais na ko banana ba problème te ngina tuna parce que to mukundi champion edingwe moto na ngenge tumoni balobi non bon likamba kisi na yo kutoninga bakisi te pa yo bakisi na bango ya bango yo pesa mo ile mo mukete batikira yango te likamba kisi sai babike o ba pesi kingandi ndazwi bakisi to la vérité te to biso na ba caméra to lande to mona côté ba pesa bakisi to moni pe ba pe mutu champion icône akena spiritualité na ndenge za ke kachara kofi ala féticheur ba sala ba cérémonie wana tout le monde c'est mon c'est que icône akena edingwe na ye na spiritualité na ye eza na kachara mo dolo ba ke ngana zwa ke loko edingwe non peut-être après makambo oyo ba sie baza ba collègue edingwe baza ba supérieur edingwe baza ba to pe ba sabo ba carrière ensemble ba loka ba pont samiso ba fait 3 ans ba kakengambe ba bazana ba na ba avant tout va changer club Seleman wana la kinini zela na bosi kombo na bazana ba na ba série wana kabwana ki ko kende eseli tout va changer ba bosi ende kombo club bango ba se pratika wana ba Seleman ya prof Seleman personnel donc peut-être ba miskolo wana bazana mo à dire ce qui makambo eza peut-être ba ko sala après 40 jours soit avant 40 jours to va rambela on peut ça mais ce qui eza peut-être c'est que il y a une spiritualité na bosali eloko ya monene esepelisi bato mais nayebi te de Kinshasa edingo azalaki le ya badiscipline na Kinshasa azalaki père mais na gouvernement na minute oyo nde oyana de Kinshasa donc idiki azalaki le ya badiscipline na yo ndenge bokundi boye boprépare so eloko mosusu te mpo na yo eza na comité d'organisation eza wana oyo esikuma na président Pakasa peso babodi eza na président Chako bango nde baza na mwa die biso toza batete simple avec tout batitre na biso honorifique toza ngwe ba champion de Kinshasa mais bakonzi bazali bango nde baoloba donc oni tomonaki elekaki wana ezalaki sur ordre na bango ligue elataki boye
passé parce que balazaki boye basalaki boye nomona makambo nyonso elongo matete ke baye du peuple ndenge elekaki dans les bandes c'est ça de Kinshasa lelo tomoni ba de Lubumbashi bazawa ba de Kasai bazawa ba de wa baza bango nyonso baza abakena nuti champion dingo pas kufi ba be ba kena nuti bango pe baza na mwanda bukeke quelques mois est-ce qu'ils ont préparé ta ko betela ngata moko te kobetezaka trop die lobaki bobunda on peut parler comme bon champion loba te ke nakobeta mettre lardo facilement donc wana osous-estime adversaire mais osous-estime adversaire c'est tout ça qui na direct na net ba émission oyo bato ya Kasai balobi ke ba bet Samara ba ka bet wana eza opinion na ye parce que moto bosimana na ye te mama okende kobetaki ngani ezalaka te o mosu ataka suki boye wana nani ye mpe alobaki akobeta bayebele bango to napesi bango bamerci na arte basalaki balongwa baprovince baye tolelaki kona ensemble donc bongo nde bien amour nde yango wana mais babi baye mpe bakipamba te fo babetabeta mpo bakende mais eza te nous sommes des quartiers oyo tomataring obunda na biso wana sosi babeta oyebi bavize nde yo nga parce que so babeta nyonso bavize nani kaka yo le gouverneur de la ville ese sikoyo yo moko ozopréfare dake no babourgmestre non baza ifa babunda na babourgmestre me bakobeta bango déjà toyebi na biso babeta bango wana baya bakatiaka mboka bakatiaka mboka bakatiaka mboka biso eza bacapitaliste biso nde bakatiaka kine biso oyo wana baya bakatiaka bavillage oyo bamboji mai ya bamweka ya libaya ya village ya kati wana bebe wana nini bon baza babon nataka bakomana bango babundaka sous-estime eza te babunda eza asamaka alobiki ya kobeta migol basekani atalaka nga mpe natalaka ye mais bobunda tobunda kele meilleur gagne abeto te bobunda tokani Samara bobunda abeto te donc Samara bobunda nayebi te champion migol ba olobi okobunda lelo baactivité nini oyo bozopréparé déjà parce que makambo yango efi banda bamongi banda bambambango baactivité nini boprépare na bokasi ya administration ya super action trahison oyo ekomami na CG Lardo maître Makubong Chabert maître Fox toza na cahier de charge na biso oyo déjà eza bien planifié oyo bana nano baactivité na biso na présentation officielle ya ceinture nanga après baprogramme mosusu elanda na nsima donc toza mpe na baprogramme bavoyage ya baintérieur tokobima ya bapays mosusu mpe comme babrazil eza mpe tokobima présentation ya ceinture na yo mais nga bayebisinga babino déjà batelemisaki badefi boye mpo babeto défi nayoka kaka bato baoloba na baréseau sociaux ke nakobunda na migol bame namoni motu moko te katindi lettre ligue namoni yango nao te wana ezaka ya koloba ezaka ya koloba papambaka nakoleka nakobeta ye nakobotole ceinture nde bato baloba ngai te bato nde babike aza mokuse bidibidi bidibidi champion de ntango napesa bamboto saya bon katiaka nane bien abi migol bakatiaka pema wana na obete salite lokwa mwa moke abaki yo ndeki désolé ceinture mpona ya arécupéré epana kongo azalaki commandé par bango ke nabeta animal après bango siko ye ayebisa nate émission tala abi ye tellement ki azwaki shot ataki oyebi bo moyen ya bunda lisu eza te yo kende betela ye animal zwa ceinture mpo ayaka kaka ntango oya bobunda ku te pourquoi pas air animal azali na ceinture bayaki te nga nakondima tomate anteno tomate adefia makoka te akoka ye te apart tomate te encore nga moko kaka pendant tout ce temps là animal azalaka na ceinture c'est 2 ans kaka 2 personnes badefie tandis que bakartier baza ebele après bamoni migol bazwi sikoyo mokomo oya migol bande sikoyo mayo faible peut-être ye nde bomonela ye nde mwasi na bino migol bamayo faible bakobeta yo nde mwasi nga koleka te lobake ete naobeta ete nalobaka ringi ekata makambo animal mpe na biso koka awa kaka place oyo toza awa soki bozoseka pele kaka awa jour naobeta ye nakobete na boye nakobete na boye naoganye et puis obeti ete oganye et puis azwa abandon à l'extérieur c'est la honte abimi libanda akobango ozonga na ring peut-être bato bayeba yeba yango te eza bandon siki obetaki bon nini yango wana esaki somo abima na terrain eya komeka obstacle nange ezalaki animal omoni nga so moto alobiki kaka samaka aloba nini
nakubeta mikolo bana so abenga soki nana komoni moko abenga so ya basi siko ye akoma obstacle nanga seke soki naolia naamona sama seke soki naoke mosala na ntongo naomona sama eloko nyonso nakosala ya kozaka obstacle nanga nde na bonsa animal okomprendre c'est pour cela omoni ke naganyaki ye message eza yango te soki aza na club makasi super aso ezali parmi bameilleur club ya RDC actuellement super aso eza club eza likolo to so otali bakatiaka super aso tout baza na actualité basere kere balardo basifre mobali bacobonganga babouchi rouge basisa robot bacap standard balikozi ya moto ba 1000 pattes baza na actualité lelo mwasi olandi na bachaine na bino omonake bakatiaka super so bazaka partout chaud nga sikoyo nasala mwa kozonga ndambo parce nalingaka mama te nga linga nazalaka rare badilo so balela mpona bimami comprendre c'est un peu ça donc ere oluki ke obina na migo parce que oluka nde super so trésor ya c'est que yo mpe eza sikoyo na appui parce que super so eza na appui napesi DG ya Air Congo papa Charles Mbutamutu ambotele place ozali bon dimanche à toute la famille Mbutamutu Jimmy qui dit bon dimanche conseil bon dimanche donc toza na appui ya makasi parce que todépendaka na fondateur Charles Mbutamutu ere olobi ke lelo oluki ke voyage na Lubumbashi super so ya ekoya toza na Air Congo omona eloko tooluka nde yango tooluka te ke migol baleki place moko boye e nakobeta me club na bino epeze te noyemba nanga nzembo wana te noyemba il y a des clubs oyo eza na bacritère ya baclub te ayembaki yango solo noyemba ya lokale il y a des clubs oyo eza na bacritère ya baclub te il y a beaucoup de clubs oyo eza na bacritère ya baclub te gouvernement ebimaka kala mingi te ebabisa gouvernement bakotya baloi les clubs il faut ezala boye il y a d'autres clubs oyo peut-être il faut kufa te oyo bazalaka ata mosu deux personnes ezala eloko te tukini de bandal oyo atomoto bazala combien nakikaka mala tukini de bandal oyo antomo bazalaka 4 mais tala club ne viva il y a des clubs oyo kozala ba 30 athlètes mais baathlètes yango mpe baopeseka te noyemba te comprendre donc soki ezoko na super action ere totelemaka wana toclasse nde na classaka bango so de bosseur et puis actualité super action bakati eza likolo kaka donc nazalaka fier place wana vraiment so naobeta so naolekana te na basuper action nazalaka fier comprendre super action ebeti vraiment 4 club Kasavubu ebotoli yango ceinture wana kimia mpe ekoti na kati ya 4 club Kasavubu bazolobaka elomo te eza kobanga bino to eza nini te eza kobanga te parmi bameilleur club ya Kinshasa club wana eza Kasavubu ezali napesi président finance bambote mpe ba bon dimanche pesi kapeliko na DT tioba bambote ebele eza club oyo mposo otelemisi mibale baelombe baza totala ti otelemisi Kasavubu bilombe baza telemisi super action bilombe seke bango mpe nde baza na baolinga bulu na bango biso toyeba bango te ete bakobisa mpe so challenger moko adimi lisusu atake nga pour ke barécupere eloko na bango ezonga na club esa bango vertige ceinture te ezaka vertige te eza makambo eza makambo peut-être mwana mai apréparaka bien te ekolobaki nazalaka na choc mais abetaki RTGA après une semaine 2 semaines nga na tokutani ezalaki bongo seke balobaka eloko wana lisusu te nazalaki na choc nga koza na choc nga mpe nazaka choc oyebi yango bien na épaule ebwatima makasi mais na boobunda nakoyeza adversaire na nga teke nde naza na épaule kasi otravaillaka sur épaule wana soki sikoyo ava bosala sorte officielle ya ceinture ekendeko moko ya makasi koleka yo aye akota leta defi okondima defi wana naboya te nazwa eloko na bitumba ligue ezali ligue eza bakonzi ya ligue bazali momatanima pete ezo naza wana président baza wana wana staff technique président ligue aza président chumpreme aza wana aosaka ndenge nasalaki koti lettre na ligue koti lettre na club athlète mpe atalaki
c'est-à-dire que tu vas taper adversaire azo ko peso ou pas. Ouais, soko CV pesé. na ye, CV. C'est pas tout le monde, Soko c'est pas tout le monde pesé. regarde na défier Migolba parce que Migolba, na bdaka Migolba na otala penal. Musu bela ko boygoter na nga pe donc pas lui. Aboy na nga yete. Peut-être musu pas linga sala peut-être aza no na niveau te mais abima. On a pe na comprendre et tout buna pe na jeune na mon pe ça va. Abima pe na actualité ba ba mona. Il faut ba entraînement na yo. Est-ce bunda na ka club place à outi pe. C'est ça. Comprends na club. Parce que ba ba dia Migolba mokili dia Migolba c'est pas action. Migolba da. Ta ba otanga kombo na yo kutu. C'est un peu ça. Na robo na nga komana mutu te. Na robo ya komana mutu te. Parce que nga pe na za clé oyo ligue etala. Yo ligue etala biso ta champion mazo la personne va moto personne ça. Etala ya biso. Kita nous to saka makambo ka bien de. Champion mazo pas la kai biso ke a bi dans quelques semaines à ça la sortie officielle. Sans faute, et pas né sans faute. Sans faute. Mais ba tout ce qu'on va comparer biso te. Ouais. Bango ba salaka boy non. Ils avaient par rapport la possibilité à moto. Et na daki champion moi mon monde mutalika bazate. Oui, na yebi yango bien. Beta ba bloka makasi. Tu veux biso auto officiel la ceinture menga na bien to liaki ba soso na fête ya. On est daki moi réception moko ya ba maître. Menga na on a dit toi le roller romela. Ya tata. Ah. Kwa ba tu so ba bote. Après ça tu me dis makambo yango. Toka to liaki wa to melaki na te. Wala roller to lié. Sur la bitumba pesa oroya. Parce qu'on a tolinga nini. Parce que administration ya super action eza batamayele. Tolinga to ça le romeza remarque comme le président fédération makiti wana. Ouais. Comprends? Donc nzamba zaka na biso. Jour yango mambula ezala te. Bo mona makambo eleka. Parce que sinon date te. Non, date na za akité. Eza to so longa huis clos après to bimission parce que to demain va travailler le entraînement le matinal. Les body va travailler le lo. Vous travaillez au Mikolo. Ouais, dojo na biso ra. Boka na place de bino. Ce peut oyer aux image. Club ngwana force terrestre o esala rabat. Club lit sangwana mais ils a parmi les meilleurs clubs à moi. Ba club mingi. Après c'est ba litère de force terrestre pour mode belle. Hein? Ba club mingi za portable. Et biso ka nzama mo. Et biso club to dans la deux place tu travailles. Tu travailles na pêche tu travailles en 15 ans. Tu dans deux dojo de travail catch. Na Mikolo to zana awa. 15 Mikolo na eza dojo pour ba na ba boba ta kupo de rabon. Mete Migolba. Et mon pour na ba fan na yo, tu ba na programme na yo, au juste vraiment, hein, to ebi ke makambo se kataki et démarrer. Au démarrer ndenge nini et puis mon pour na bana tu ya Kinshasa oyo balingaka trahison Maître Migolba. Oui, à liboso to pesa nzambe merci. Ndenge ba batela biso makambo ekende daleba. Programme na biso à club esenga na zamana CG là de soit Chabert ne ba wa pesa. Na o mokie na yebi ke faisant un préparatif ya présentation officielle à ceinture. Pour ba partenaire déjà biso da tous na France Charles Mbotamou o se dans club à 100%. Il comprend ba héros dans l'ombre na bato baza ba poto balingaka Migolba balingaka il faut mobali balingaka Cap Standard 600 robots bougie rouge ba soutenir biso de loin. Donc OK nango à pas de crocodile c'est que OK non malem surtout que mangu et ça m'a appelé mangu mais na ba norme auto lingo to selelo ko na esenga mutu non esala après mutu esala entraînement mutu to na hôtel ya obuna bien parce que to vandaki on a pris plus ou moins 2 mois ya rozela matanga ya icône c'est que travail qui était cardio dans les années c'est c'était pesamment et to comme kilo mais to travail et to moi que to travail même 1 mois après ce que to te date et to tchade de que to éviter la club intel les gars ils allaient pas sur coup de pouce donc c'est yango wana après ba makambo et après au pas linga bunda super sur contre Clément quelconque champ de critique to bunda et to bunda na ba au commandement to bunda na ba na club on Kasavubu ba club bele comme qui ma super action bina matete ba pesa so journée super action jeudi ba quartier ba comme bunda super action jour bo benga ngana bo yelo na mo za affiche le journée spéciale ya super action to bunda biso moko te omoni travail hein toza ba orgueil te na club mais toyeba mo eloko nde tosala yango
bakolo bana c'est pas ça club orgueil oui kasi toza ba star faut ba yeba toza ba star oh star la orgueil comment na hérité wote mais les chanteurs toka leki on aza orgueil alors c'est là qui wata na ye ouais rapport ça qui ouais na ye si to biso ba quartier to mataka ne mona bango parce que la biso ba kalikoti batie ma bandero les mati mettre l'art de boye bâche na ye c'est comme ça star so mi ye baté so er biso ba quartier la super ngo yeba ye ngabla za ndenge mona bango ya mataka poto ngabla mataka ye basaki bandero ngabla sa bandero ngaba bela ngai ngaba bela ngai mi gol balantela ito bela ke we roye to be nani c'est que to na bara moko mo de vue na nga e ko za pende mususu ato benga orgueilleux c'est ma faux lelo mete mi gol ba moka mwani mo sa bien yango o eza leçon o eza leçon na pe ça papa Charles papa social ba merci bel eza leçon au moins être au sala sport ba considérer biso ba voyou sport de comédie avec sport ah au sala sport ya ba voyou wana ba musicien pe ba ba voyou ba bela pe ba musicien ba voyou le ba musicien ba comment ba ta valeur vous comprenez le musicien OK poto valeur ekota le pe quartier a comme valoriser mon quartier doit combat d'écart a sommi te me bakabeli mosu pe abuna ko mama quelqu'un ko sommi pe lupango atonga ni to na chantier oyo oui c'est que valeur na biso mo photo batela to boy ko lo ba pa boyo yo section boyo tala mo ni chantier oyo nde to na chantier oyo to katika wana to boy kisongi valeur na biso ya art na biso ça ko biso moko to promouvoir ango mais ceux to sala ngo te mo na quartier moko boye là ta kana bien te boye au fin sa biso mon biso super surtout yak elle est la club na fort je mettre au super sur yé to télémiano mi bal baza ya classe to ça wana za na raison na mona un moto au sala eloko wana na ndenga mabelo iko na kufi président de la république a yé tala katia président likolo na sommet siko yo katia au sala ba buzoba moko boye na komba katia ba mona katia yo ka ba drink tala niveau de komi loloma iko na kufi président de la république a yé 30 minutes honoré V icône après yo siko quartier au sala buzoba moko boye to sepela nango il y a des clubs il faut pas radier bango des clubs il y a des quartiers il faut pas ba vana nan ba ki na ba recyclage moralement mentalement ba live mental likamana ba na olobango oh mais c'est les quartiers mta oloba on a bien on a OK nango na oloba kaka ba direct donc ba viol to moi ko vana ba mikolo ko vana na ba endemuto entrino endemuto c'est un professionnel et avant-hier te ba vie ba vanaka bazongelo makamba kachi entraîneur entre correcteur ba bengaka ye c'est un bon dimanche so otaba na mutu wana oesko showman professionnel international mais t'as les showman koto zali ba mbote bien vraiment donc otaba na batu wana mutu a visé que lobby pe migol ba fait ko no bunda na poto ndenge wata mais c'est les chanteurs a même na poto ndenge wo même ndenge pa boule que lobby pe tourner moi européen azo ba migol ba pepe ka pepe ba grande Aisha ba Jackie Chang c'est les sélections même à 50 quartiers ba bon ba ki pe wo bunda na poto et c'est le côté moni le ba mise ba OK ba viser ba 3 ans ba 4 pourquoi pas biso ba quartier to telemisaka papa rebeti mo telemi boye mala ngawe randima ni jaba sala show mo na Petro Congo to ya wana nga contre petit mo be danda na 3e corde wera zaki invita dima abeta maboko biko est-ce que ba o ba buna na poto to na États-Unis ba na 3 makolo 4 maboko banga nde bongo ba biloko no beta no kasi yanga nde ba beta il y a des choses il y a des prises tout à la peine no ring na l'autre ring professionnel auto travail na académie na bangani na ko mata hauteur à 6 mètres 7 mètres na se lâcher na ko na rasta pina zelo ta mais to bango sala biso na ba ring na biso archaïque oyo otala amortissement ezate donc yon un mot e bangisa so ko ring oyo auto zango na auto na pali oyo ya na pali na bangani eza amortissement kitoko okoti ko za choc donc to valoriser loko na biso mona temps oyo kati za na likolo edingo ake na spiritualité na ye
akena catch oyo aye edingwe akena ya ye edingwe moto aloba te ke ngai natikali na biloko edingwe aza nano te meme mwana ye makili bazongo te ebofi bo anda olala na ndako edingwe fi baza mona edingwe banda olala na ndako na ye bafi baza bana oyo baleki nde na tout va changer bakokuta biso tala base na tout va changer nga aza lokola moni nga na tout va changer koya ajeje ya edingwe parce que edingwe ayebisa bato migo baza poche na nga mama misi présente asha biloko mosu aloba na tele akoloba ngo te nga moto amema kote edingwe asha tutoko asha le jour omema migole bakote edingwe edingwe alobela migole bani moto amenga kote edingwe se asha wana kutu libandi te boye te wana ata boyo oyo balox banini ve akoma kobunga kati mwa moke akoma kobunga kati mwa moke mete asha ngai te abona nga osela te gouverneur moto aloba nga mona aloba migole moto aloba misele kache ve akomi kobunga kati mwa moke kati eza koloba te kati eza pratique okotima baba moto abetolo maboko papa azwi $100 akabeli yo ça aventure te nga natelemisa maître chaleur abamaka mbongo nde bamusicien natelemisaka bato bato no yo nini nabinaka ti obini okomi lokola zebula eti mpe na ring babetelo maboko te luka obundi basala okritique maître la de kombo eloko wana il faut otango vitesse ya tena moto ala ndenge kitoko nazonga entraînement ero yesu na ring beto maître la de ça va ça va mille fois ça likonja moto ça yango wana to luka bongo ngaso na materi na kiti soki naoki critique moko esalami te naoka bien parce que ngamo na sala auto critique mais il faut ba critiquer na koma nanga avant na sala auto critique tu vois ba tebele ba ebita matika na ring ya abinya kiti parce que si il faut faire bête na ngoma na moke po betele maboko abina mais asepeli to komisi ete c'est ça aokine ka elenga pala lele papa atala bibembe to binaka papa komisaka ye omoni komana animal nasala geste te mais nasalaka eloko moko nabundele na deux prises na animal nasalaki kontoma likolo na bonetrazaka likolo nani esili mais ezalaki ebele kosala nata soko aza monene nakoma tene troisième corde te nakosala baje ebele te kofina nga te oyebelaki vraiment obstacle yango wana sikoyo soko oyebi te obundane ndenge nini eposo babeta beso akango griffe de lion oza kuna kao c'est bon napesa bambote comme place azali aza mpe na déplacement apesa chapeau honoré de la ville de Kinshasa animal bambote place oza parce que toza abon nous sommes pas des ennemis nous sommes des adversaires même Shakira alobi okatanga bandefu oui maintenant kosangisa Shakira na mobali na ye mais c'est bien maîtresse nga na yo na obunda te il faut bozala mibale voilà beto bien comme okataka déjà kovo nga na longola manefu mais manefu kokola okata manefu ebota te obika na bosa na tuno si jeune la reine Shakira bambote ebele po nga ba oyo écoute po nga ba oyo esalama mwana mwasi ala pata kulu ata loboko ne na nga ba oyo nga belalaka bani moko boye nga belalaka nasaki émission moko na Shakira andimaki parmi bato oyo bayebi histoire si ababi soki bongi botina ba histoire botuna ba migolba botuna banani bato bakoki kobeta bino lisolo eza bato oyo et puis alobi ki abi côté na kinde ko découvrir nzoka botaki nde ba pire Shakira migol balali boyanga na lali écoute liebo disons Autriche migolba tolalaka totambala ville ya Kinshasa bakomba tout nana oloba oyo bakoma migolba kuna Shakira non Shakira aza oyo anga bolinga na Shakira tosali ngaba oyo nde lo bakache bakoma envie kache enga na Shakira ya 28 mètres ngai nazalaka nga te na vie nga mutata musinga na kache eza tison ya masqué apesa bango de place eza Autriche liboma efeli liyebo tobunda na feli liyebo champion ya police atabi maître mama na technicien wana olata l'équipement bamayo bani propre maître oyebi kache ya kotambola osala komwa nauta bola benga totamboli lelo mpe migolba likolo so natali bano na bimisa na oyo na format plus de 50 plus de 100 kwani navandaka mingi na mikolo ngai mpo na remplace bavie na biso baendie mutombo oremplace bango un jour
baveta izo badete prince baozala te baokende génération etikala na eza nde biso so te ozala bakongo oyo Shakira ke bakokata mandefu te mpo basangisa yo na mobali no en grosso modo. tu comprends donc c'est un peu ça tozosala art oyo eza noble lelo matokolo bakati ekomi noble parce que ikona akufi président de la république aye monde entier etali biso Tala tina TV5 elikaki monde entier kasi etali biso ti sikoyo bamonake otie komba moko boye kachere moko boye osala biloko moko basanité moko boye seke wana mpo bapesa suspension indéterminat obunda so kati na mboka te nga kuna kaza na stade kuna bote bakomba ya batintirili ya bina te nata bekomba te eza style moto aya na style wana ya kokabola bastyle eza président Faki Diongo na président Chako yango mpe toomema yango mais na baprovince eza kaka champion de katanga toute catégorie confondue mais a toza na deux style na province bakabola te na province bakabola te toka jibik assumer tous les deux ceintures tous les deux styles bokobetela ngai te bino mpe na Kinshasa bino mpe boletisa makambo mosusu mabe eza nini ya des mécènes oyo baomise mpona lokola basergent bagere mignon garçon bajm baomise mpona kati so okutana na bato mosusu oyo baza motema mabe ke lokala efa asala eloko mona intel ya tali peut-être ndenge eloko wana ekende na club wana asani aetufango bero dalombo baza po bakotia bamona moke babundaka buna mais baplace ekweyela ole ekweyela na club parce que so ekoki nazwa babenga secrétaire ya club moko boye direct moko kuti na secrétaire wana club wana kuna direct na secrétaire na bango omona bamakambo ya DG esalama mais par intermédiaire yango omona la reçu bapetio na bazwa ngo te obomi masolo mais il y a des personnes oyo baza na mposa bato wana babundaka bunda bakutana kola soto kokutana ndenge nini yosala contrat eza par intermédiaire on comprend siko babiloko wana bamécène banimero na biso bajournaliste na biso baza nango aza mposa katiere boye aza na club kingani secrétaire na bango nani lardo secrétaire bango chaber force marabnak okute na administration nango bosali bacontrat omonaki makambo échange mais surtout okende kaka intermédiaire moto ngo opesa peut-être ye baza babane baza bakatier mais baza baniveau wana te so akomoluka acréer akoetufango makambo na oyebi so ekomelanga te kotanga no lisolo te po atoboyi eleka nango eza bilo te toloba oyo te toboyi baranki te ekoloba ti toboyi baranki s'il vous plaît oza daa likolo soki olobi makambo mosusu ekomaka baproblème te naloba oyo nayebi mo moko ya suka toshite na émission mpo deya nayebi ke minite biso komi ya suka bapesa vraiment olobi makambo ya bien esepelisi ngai bapesa merci na baparent babotami golba mama Bernadette Fati na papa Bingema apesi bafamille na nga to a grosso modo baoyo baza na Europe na mbote ebele votre champion de la famille oyo asaka mosala malamu nakema je souffert mpona koma migolba oyo naza lelo akoma mpe véhicule donc club ekemba apesi papa Charles Mbutamutu DGA ya Air Congo Jimmy Kidio Mbutamutu conseiller amote place oza assistant Jansi apesi fondation Charles Mbutamutu nyonso bamote et toute la famille Mbutamutu apesi Oflibacho en Afrique du Sud bakati à toi Afrique du Sud maître Konga maître Erabo entraîneur bakati à toi grosso modo l'Afrique du Sud na Kena Poto meneur du ring nouveau parisien Jika meneur du ring basala place oza na France mbote belé na bakati nyonso Kaima champion Kaima na yebi ke makambo eza ata na opeso mbote na yebi ke to kutana Ricky Chocha prépare-toi papa Roya abakata showman toya ba Europe wana tosala batourne tobunda donc napesi bacollègue nga to epak bana tu ya bila kiti ya sa gouverneur na bino oyo baclub tu balingaka migolba baclub tu na balingaka mpe bino babon dimanche na bino donc tozaka na bapréparatif ya ceinture oyo wolo ndenge na bobenga yango wolo animal wolo yango oyo oui je m'appelle maboko ya nzambe nakomi na suka kasi nalobi boye napesa quelques mbote kaka mpona toshite bambote kozala yango ebele mingi te mais ekozalaka ebele mpona oyebiki nasali mo mission ya boye kala nandosaka bamission mike mike obonde kolanda mpona makambo ya vebi nalobi boye na bandino na partenaire propre ya nous voulons savoir bien nanga Prosper Bakini
venanga Prosper Bakine tana bi Prosper Bakine na rezema ngo na bi venanga Basile Pidimuke moko viens Pasteur Papi Seke na katalio Pasteur Papi Seke Pasteur Papi Seke na katalio na Lyon kuna yango wana vraiment venanga moko Pidimuke Basile Pidimuke kuna na kata États-Unis na Dallas babengaka gouverneur ya Dallas Basile Pidimuke yango petit frère propre avec Prosper Bakine mbala moko na lobi boye natangi vie Gilbert Nzenza mwana ya France atongo vie Gilbert Nzenza yo yango makambo oka niza ka Veri Kitola yo yango kwa Veri Kitola yo yango ndenge mona bi Mama Wivine Bakine grande sœur propre babi mère de Dallas Mama Wivine Bakine ya pe yango yo tobi président Abdon Etina muto ya bato apesaka gauche droite mona te président Abdon Etina bolimisa bambote leke bende na bi bino so ngoso modo famille eyamba mobimba ngoso modo mama Mimi Shungu ya yango yo die kone na kinkole noko na bango tu die kone ya yango mes condoléances na famille eyamba mobimba o bakufeli mwana bango ya mwasi na kombo ya Buff Merlin ya yango vraiment mes condoléances na famille eyamba mobimba vraiment côté bozali Magi Shongo ya pe yango Magi Shongo yango ndenge moko na lobi tana bi Prosper Bakine na bi tel père tel fille Chanel Bakine na kumi na suka na bi Belamine Kamba motema ya ciao.